esika na yo okandi ozwi bible soki oza nango soki eza te papier aye ezali osimbi donc ozocontinue lelo eza deuxième jour ya mabondeli na biso wapi tozolobela que ce qui est à la base de ma souffrance nini eza likolo ya pasi nanga. Ce qui est à la base de ma souffrance amakambo tozoloba. Il y a des fois batu bamonaka tozotaxe batu mais eza bongo te tozomema boyebi likolo ya batu parce que Bible dit mon peuple périt faute de connaissance. La réalité musu to mona na vie lelo te ya biso o te anchete pesanga ne mato loti to solola ki na sous-thème o menu biso cause ya malheur ou ya souffrance à moto et uti na nzela kozanga koyoka de kotosa la désobéissance. Sala pobe, yozo sala ngamo mususu. Tende pobe, yozo tende ngamo mususu. Suka suka mabe komeli yo baboti babimba ndoki. Mais ozoe bate oyo yo moko osala. Na ligi to tanga mokere mokanda Jérémie chapitre 2. Nango 15 verset 18. Jérémie 15 18 Bible le Bible. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plainte est-elle douloureuse? Et ne veut-elle pas se guérir? Serais-tu pour moi comme une source trompeuse? Comme une eau dont on n'est pas sûr? Amen. Prophète de l'Éternel. Parmi les prophètes, il y a minene na Bible. Jérémie Azanaka. Jérémie Azotuna Nzambe. Pourquoi pasi nanga ezosilati? Zana batu bakanza sobi da kuma osambe la Nzambe da juikine. Ezabongo. Soki mutu akomi ko servir Nzambe makambo sali. Esili. Mais Jérémie a zoto na Nzambe. Pourquoi ma souffrance est-elle? Pour nani passe na ngezo continue. So mutuna na yozo a place ya Jérémie. Jérémie a sakola kapona batu. Papa Désiré, Dieu m'a dit, Jérémie a petit di sakola sali et l'a dit toto. Mais quand il a eu dans situation so dérangée. Mais comme là moi j'ai dit que Jérémie a kangaka munokote. Jérémie a sali afungoli bibebo na ye azongisi Nzambe motuna Nzambe pourquoi nga nazo servir comme prophète mais problème na ngezo sila est-ce que le pote na motuna bio taka mafu aligno sur place ya Jérémie place ya Jérémie tia kombo na yo. Pourquoi ma souffrance est-elle continue? Pourquoi il passe dans les eaux continues? Peut-être que vous semblez la Nzambe, vous avez la grâce, vous avez appelé ça le capot. Et ça assurance était. Quand vous avez le capot, il y a Nzambe Katina, il y a assurance que même les prophètes, même les serviteurs de Dieu, la Bible, ils ont des problèmes, des difficultés. Ils ont des colonnes. Comme mon dimi, ils ont vité. Parce que nous avons dit que si nous avons raté, il faut que nous avons dit que nous avons commis pour traverser. Pourquoi ma souffrance est-elle continue? C'est que pour Jérémie, à mon avis, qui vient. Quand on a dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit tant que nous avons passé, nous avons passé na le légué a passé naie parce que dès que nous avons un problème de santé, nous avons un problème qui met à la balade.
Ou peut-être il n'y a pas les séparation. Ou il n'y a pas les divorcés. Alors, quand on a traité à l'olenge moko, alors, pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Est-ce que vous avez la souffrance? Faut tout le monde. Je viens à tout le monde à ça. Aïe, ma source. Mon tournant, Jérémie, Zakoyeba, source, il y a ma cambo et son comélé. Mais les lots, toujours sur la montée, la terme, sous-terme, les effets de la parole prononcée. Les effets de la parole prononcée. Maloba, oba, lobaka. Les effets. Ça n'a pas de souffrir les lots. À cela, ils sont montés. Il y a pas de difficulté de l'eau. Mais souffrance et joie à cause de Maloba Moko Songolo. Parce qu'il y a Yebakate. Il y a tout ce que vous validez dans mon boti. Au moins, à laquelle la cabine m'a payé. Il faut vous valider ça et vous valider ça. À ce moment dire vie n'a pas non sans le savoir. Puissance, les effets de la parole. Alléluia. Les lots. Faut monde la maloba nyos pasipalo ozalaka peut-être au bota maté mais malheureusement c'est vanda dans le bota parce que qui ça m'a battu ba betuna maloba moi na nyos ko bota na libota na biso yango faut kozana boké. Alléluia. Josué chapitre 6 premier verset jusqu'à 6 après tout compte. Jéricho était fermé et barricadé. Devant les enfants d'Israël, personne ne sortait et personne n'entrait. L'Éternel dit à Josué, vois, je livre entre tes mains Jéricho et son roi. Ces vaillants soldats, faites le tour de la ville et vous tous les hommes de guerre, faites une fois le tour de la vie, tu feras ainsi pendant 6 jours. Amen. Promesse ensemble du colon à Israël, va conquérir. Quelle promesse? Mboka est là. Avant Bangoba comme à Jéricho, il y avait des espions. Au baquet, Batalimbo. 12 personnes. Par tribu, 12 personnes. Dans 12 baquets, il y a un rapport. 10 baquets moko, 2 bazinga moko. Papa désiré na pasteur Timothée bakenda ngabo mosusu ba yena rapport non papa to moni mboka zaki toko to ziba mbuma mboka to die mboka na to kuti bilombe mena nzambe to kosala ni to kolom 10 personnes ngamo na to moni mboka to moni ba fruit to liepe ba fruit mais mi pa yo bazana mboka wana tala lobo soki to meki to kosila. Rapport est une assemblée, bateau bazaki et belle bazaki majorité, allez, et tu trouves mille de côté. Mais si comme ça, bateau pèse à l'olengeni, bateau accepté, bateau bako kota na Jéricho, bako kode l'olengeni. Mboka Jéricho, ma clôture en tout autour, mille, bako na kati, na bambuma, na biloko nyos. Nzamba bibo ko soit ba ko tambola, ko s'encercler. Mboka Mouiba, vous tournez première fois, deuxième, septième fois, vous gagnez. Bakokisi di loba na nzambe, ndenge loba maki, ba tourner septième fois, ba gagnez, mila Jéricho saï. Quand vous tournez, ba koti, ba bomi, ba sali nyos, ba bomaka batu nyos, ba épargner nani. Raba, moi c'est Ndumba. Pourquoi? Ayambaka ba espion tango ba yeko ba boma bango abomi bango na plafond na katikati ya butu abisi bango na fenêtre ba kibisi bango pona kangabi tia elembo zwe lamba ya rouge tia na porte na yo ndako boko mokolo biso ko zoka poto détruire mboka Jéricho yoko zala sauver ya abizu bazi ibota na mo matche na Yako ba kwesi mir ba koti ba cheno ba zotambo ba zaki déjà na li solo
on va beteli bango pour la raba va toucher ce qu'a moniré de mots. Il y a si yamba, il y a lamba rouge, pas si manda ko anati. Ma koti, ma so kambola ko lansama, maloba, oyo ba si ba lobela bango. C'est un temps que l'on a. Maloba oyo ya destruction ya Jéricho, mais ba si ba tie maloba ndako moko na Jéricho. Ce qui pour moni elembo, il lamba ya rouge, ndako na ko salani. Ce que est positif, ngambo ya bomalam, ba simbate. Ce que ce ba loba ki so ba moni ndako lamba rouge ba boma. Ba ngaba boma yi. Maloba vandi bango pe ba ke ba kuti ndako ba épargner mama wana na libotana. Ba zimbo. Après avoir posé un mot, parce que c'est pas tomber mbok, vite mon va tomber en. Le chapitre de l'Obibo, en verset 22. Josué dit aux deux hommes qui avaient exploré le pays, entrez dans la maison de la femme prostituée et faites en sortir cette femme et tout ce qui lui appartient. Comme vous le lui avez juré, les jeunes gens, les espions, entrèrent et firent sortir là-bas son père, sa mère, ses frères et tout ce qui lui appartient. Il fit sortir tous les gens de sa famille et ils les déposèrent hors du camp d'Israël. Ils plurèrent la ville et tout ce qu'ils trouvaient. Seulement, ils mirent dedans les trésors de la maison de l'Éternel, l'argent, l'or et tout objet d'airain et de fer. Josué laissa la vie à Rabba, la prostituée, à la maison de son père et à tout ce qui lui appartient. Elle a habité au milieu d'Israël jusqu'à ces jours parce qu'elle avait caché les messagers que Josué avait envoyés pour le Ce fit alors que Josué jura en disant, maudit soit devant l'Éternel l'homme qui s'élèvera pour rebâtir la ville de Jéricho. Il en jettera les fondements du prix de son premier-né. Et il en posera les portes au prix de son plus jeune fils. L'Éternel fit avec Josué, dont la nommée répandit en tout le pays. Amen. Alléluia. Josué l'organisateur Nicolas Jéricho. Jéricho tango ba tumbi yango moto nyonso eziki. Josué aye atelemi abiko banda lelo mapele ya Jéricho moto akotonga yango. Il faut atonga yango na prix, atonga yango na sacrifice. Soto liyotonga mapele ya Jéricho ndima sacrifice. Sacrifice ane kozala ndenge nini? Moto akoya abandi musala ya ndaku atongela ndaku na ye tango azobanda fondation ya ndako mwana na ye ya liboso bisika azali fo asali eza bondokite eza maloba yango nalobi efaire puissance ya likolo ya maloba mwana na ye ya liboso akokufa mpe tango abandi kotonga silisi mosala bi abanda kokota bafenetre baporte mwana ntsuka na ye kosali akokufa. Sans le savoir, na kati ya Bible balobi moto moko awuti na Bethel kombo na ye île de Bethel azaka riche. Est-ce que vous avez entendu? Île de Bethel azaka riche mbongo ebele ye mpona ye ayebi te mpe ayoka mpe maloba oyo batika likolo ya Jéricho te aye na mbongo na akuti terrain. Ah, terrain eza kitoko mingi batekelanga terrain ya Jéricho bonga na sani na tonga na banda apesi asomi na mbongani mbongo na ye moko. Bible lobi abandi mosala azwi batu atracteur balusi mabe tango babandi kotia kaka brique ya fondation. Bible lobi
subitement mwana na ye liboso bisika azali akwe asali akufi. Papa ayebi te osala ebandi osala pesa ovolu atongi camp monene ntango ekomi na suka bakomi batravaux ya bafenêtre baplace bantivole kaka ndenge bazobanda mwana nsuka asali nzoka nde papa azali na bana mibale patron oyo na bana mibale bazalaki banani beritier me bakufi likolo ali te nga namoni bakufi likolo bondoki ya papa soma loba nana loba papa na bango nana loba siko esimbi bango mpo na nini parce que papa asomba mabele wa parce que pouvoir eza likolo ya maloba batika bisika ezalaki na pouvoir bien-aimé ezala bato bazosouffrir lelo non à cause ya badésordre na bango mais bazosouffrir peut-être à cause ya lopango yake kofutela moto azosouffrir à cause ya ndako ya kota ebebisa ye makambo moto akosouffrir à cause ya quartier oyo oke kokota ezala baveni mosu ye na bana maamu baza en bonne santé batangaka so bakoti kaka na veni na esprit ya kotanga esali elongwe biso na veni na biso moto akozwa diplôme aza te yo ye na veni na sans Christ okobeba biso na quartier na biso bakonole mwasi te oye na quartier wana tabo bandaki kifiançailles malamu nyonso ezokende malamu moni makambo ebebi ebebi pourquoi ekuti maloba ya quartier wana bazobenga baquartier cimetière bazobenga mapango eza parcelle cimetière basi bateka yango likolo ya maloba yango avant moto okota même na quartier même na avenue même na lupango fo bodela nzambe parce que moto azokanga mapango mosu eza mapango ofutela okotaki malamu okobima mabe okotaki mibale okozonga motu moko parce que tokobetela kolo na biso maboko makasi parce que ça va réalité tozovivre na vie nzela bato lelo bakoma benfile makoza maloba yo lokolo ofininga bonga total moto abeti okite parole. Est-ce que vous avez la même sort ya bana ya DBT aye kotonga Jéricho na mbongo na ye mais bana bazokoma na makapasité za na ba pouvoir na maloba moko balo ni le loba mal libotana dino ni le loba ma quartier yo vandi ni le loba na province surtout tali au tamboli à travers la République démocratique du Congo chaque province bazana caractère commun ya province mobile. Mais il y a peut-être dans la Libota, peut-être sacrifice moko basala na province na ba. Yango so mona na ba école, ba l'école na bazala ka boy. Mais ba to bien bazala katiba plate ça ba go bazala ka boy. Parce que ça na mandobe si l'Obama. Na pete ya bino di solo mama na mukumba na zemi. Azoki de passe comme mota parce que ba mboka ezaki éloigné alongwe na mboka na mobali na ye ba ke de bobo sa mwasi na ba 7 km aluka place femme sage davani na mteka bazoki de papa bakuti mwa frère momoko mama moko mukolo azalaka ye moko kwa mukolo poko se kuba mais asa ayi botis mais ba bazoki de bana ye bazoki de liboso mais ye akomi la mukolo mama passe kandi ya kombi dans les possibilités. Mama na moni bango bozo kenda oya ko boma mwasio ngana ko boti sa problème ezati akati ndete kasa ikeme bando kipe ba travailler na kasa wana akati makasa makepa atandi wana mbetu alali si mama na babali service mama saeli aboti si mama quand azobota mama mwana azobima une jolie fille bébé. Quand bimi mama zui maloba mwana aboti akozala ndoi na ngai akozala lokola ngai ba parents na yepe balobi bongo yo mutu oboti biso tokosa sunde azala kaka ndoi na ye pesa ye kombo azui kombo na saini mais mama alobaki ni azala lokola nani azala lokola ye
ndoi na ye azala pe lokola yo za ndoya nani na tuna ndeko za pe za ndoya nani ba pesa ko ba nani na famille soso yibi via moto wana etana ye fin na ye zala ka ndengeli. C'est ça le problème. Ozozo ndoya mutu oyebi debi na yete oyebi pe fin na yete abanda ka ndengeli akomi ndengeli yango so mo abi azakana misala mabe akozi ani koko ba mona kona bandoto ezaki ndokite balata yo peut-être na kombo alors maman ana tango basaba zui bébé na bango basali bakeli ndoya sali nini atikali ndoya atikali bango bakei ndoki avanda kavanda zakana ndoi na ngata na kufi lelo remplaçant na ngasali azali bakokanisa ngate pa ndoi na nzoka nde akotisa nyonso ndoi abalate abota na vie na ye abiyosaka lokola nga bien de fait fille akoli atangi baklasse vie aye mobimba atiko kuta mobala tena nzela tantini crise te mais oya bongo bongo kaka bazobala bazobela meye batalaka ye donc mibali bazomona ye lokola moninga na bango amulo ya kuzuaka na mboka na bango kaka epa baninga na ebana basi balutaka yo ba kitoko mais mibali est-ce que nous avons kananga parce que otambolaka na basentiment okozwa na kombo pesa mwana au moins aza mobali nanga aza koko aza mobali te parce que maloba ezaka na pouvoir ezala bakoko lelo bakomisa bana na papa bakomisa bana na bango bamari de nuit ya cause kaka biloko aza mwana koko nanga aza mwana mobali nanga aza mwasi nanga yo peti nzela aza mwasi na yo papa pesa ye mwa eloko azwi mbongo apesi libala mobiba tote yango wana bon tobibisaka bango na badelivrance okotaka ndenge nazopesa réponse alors mama na ye kokufa ndeko akoli libala te akomi komituna mais aujourd'hui eza azongi lokola Jérémie pourquoi ma souffrance est-elle continuelle nzambe alalaka te mokolo moko mosala nzambe moko akoti Kinshasa akiti na mboka na bango ye pe azokita kotoka mai na nzela bakutani abi ser nzambe atalisi ngai est-ce que babotino bazali abi bazali soki obala osi obala soki kobala osi obalaka nga mpe napiye biso maloba soki obonga osi obongaka soki obima osi obimaka soki obota osi obotaka mpona nini esalema te nini baloba evanga maloba la pouvoir ya maloba abi wuri apara bazali abi toko komona ba basimi nzela na mwana mazoka suna mai de baki abi nzamba atali singa likolo ya mwana na bino mwana oyo basi bateka libala na ye apara basoto abi biso pe tozokama mwana kitoko me abalaka apara bataka bango baveki nzoka nde bango nde bato balukele makambo wa mwana na mbota akoma olobela bango aussi longtemps bango bato bayebi ndenge ni histoire ezaleli mwana oyo mama abotisaka mwana apesa ye ndoi wana abanga te abota te azwa lolenge na ye akotisa likolo ya mwana na bi baye kondima parce bango histoire wana bato bayebike mama na papa mama ngo azakelo asi akufa na mwa mboka abi osala offrande tobondela to briser lien ya maloba ya koko wana na lien ya kombo bazwi mbongo bapesi mosala nzambe asibi mwana mwasi abi mama nalobaka maloba me nga mpe nazoloba maloba lokola mosali na longoli maloba ya ndoi na kombo na befe ya maloba na ye likolo ya mwana na libere libala na ye na libere bote na ye mosala mpe masisi priere sai 3 jours après mobali ya kitoko aye kobala mwana mwasi so nga alinga mituna nano ntango mwana mwasi azotamwa na mboka baswanaka na baninga soki badiskite bafingaka ye abalaka te skirene moko boye me nzoka nde ye eloko ayebi eloko ezala bato bazwa bainjure makambo bango bayeba te
mais ça m'a ça les mangabo mususu. Est-ce que la famille n'a bino? Est-ce que na muto ça kana malo mabete? Yes kaka. Alubakama il faut botter là et bien. Ba teka kamutu na nzela ya maloba. Et pas na biso kutu ezana manda mo kutu mutu akolo. Soki mutu ake au moins désiré ndenga zana. Et pas na biso bengo yishiru umbo yishiru. Ateki koteka. Donc soki akia papa Kaleba na ndenga zana. Au moins azote abomio. Maloba na nde bakosomba yango bakovandela yo. Il est dépêché à peindre bano bazaki beritier ya misala zo sala na bazo tonga avec idée que non bana nanga bakotika la tanga na kufi ba entreprise tika na bana basali ba kufi de koloma lo ba Joshua tika njoka ta stomba biloko na mbongo yiko le kwa bona koche na lupango na mbongo tala zara mapango bona mama lupango afanda abina ndako na nga mutu akobonga yo poti bo nzambe za mutu akobonga te. Okutaka na mbongo garantie so bima na nyungo ya okena nyungo na yi pour profiter du sous bien. Alors ce qui bisiko za lupango yo zali na famille na bino ezana maloba batika lokola maloba Jericho lelo maloba ni potosani to détruire yango parce qu'il faut souffrir na likambo yo moko yebi no souffrir na likambo batu basali ni basala be baloba. Ibota na biso mwana mwasi nyonso akobota makwa bota makito me bakobala te basala mbongo baleisa biso bapara bazali okuta libotana ya liboso aya na bana 3. Combien de pères? 3 pères. Mwana alandi azana bana 4. Combien de pères? 4 pères. Oya alandi azana bana combien? 2. Combien de pères? 2 pères. Tuna babo kilo na bana basimisa to babo kilo baza combien? Hein? 4 pères, mwana liboso. 3 pères, bana. 2 pères, baza combien? 9. 9 kilo na bana basi. Est-ce que c'est normal? Hein? Mais ça m'a boté de valier ma kamoso ta mwana maboto. Alors nous avons vendu l'église. En ce coup, nous avons Nzambe à jouer à soucier pour la délivrance de la vie. Parce que même ce qu'on a Jérémie, c'est mon sœur Mokoyoka. Jérémie 35, premier verset du 10e verset. Famille a récapit. Koko asi asalani. Papa si akenda. Mais atika malobo elelo maloba na bango basakani. Batambola kanam. Yoka maloba lobi. Abingali bota ba recapite. Na lobi po inga koko na bino Jonadab. Awa nga na zokufa. Yoka wana koko ya ba recapite. Koko na bango loba Jonadab. Alobi nga Jonadab nelo na zokufa. Mais na zotika na bino ba koko na nga liloba se bozo tika na sima. Muta kotoka ndako atolo akozala te. Mutu akozana via malonga akozala te. Soto bali mwasi ayena libota wana. Il faut ala kaka vieux bino bozana. Soto mutu abimi libala maloba oyo nda kokufa. Nsambi na mawana ya tili Jérémie tele kokuta na libota na. Sunga bango baki. Jérémie abenye bango ayesabi. Toko sanyo sokoko na biso sani. Toko vana kaka na bandako matiti lokola koko alo. Otanga asoana na diplôme monene. Bando aussi ça d'études. Ozo musala. Ozo musala pour misala ezate. Donc eba vana le no ba diplôme pour la ndako ezika ba yiba. Mais pour ça les yakati puisque parce ba kondana musala na ndela malo. Ba kotanga na bango ba classe me ba ko sabi sala. Bakosana bango kitoko bakosoma balade. Oh, biso toko vivre selon ba parole ya koko na biso Jonadab. Tongana tina tuna koko na bino alobaka nini nanzela libota. Tena batu musuba zabana li solo libota na bango. Bakoko musuba fulaka. Bana bazobota ba pangwa ba koma na botu musute ba bloquer. Kozana ngambodi. Eba Jonathan
Alléluia. Parce que vie na yo, au côté na bozilo tuna. Ah, au côté na bozilo. Pasteur a été nécessaire mon corps. Pour célébrer l'ibala. Si ma libala maman kuluta vanisier na bomotogo, nana yebi sur l'ibala. Biso na famille na biso ka honora ka basika. Yo bimaki ndenge ni. Idumo yo luki bunda ya. Yo kuna ye sima malobana nine koma. Abelisi mwana yo azoke. Ye moko kao paralysie. Tozana ngomba. Tozana ngomba nzaba zoka bokende na ndako asero. To kiti directement na ndako kuti moto. Iboko ngambo nyonso. Ekufi. Bazo leisa na ngobali, bazo leisa ko leisa. Sera tukelele. Otali bona mawa, ko la diboko te ko lokolo. Biso to uti fraîchement ngomba to kiti na ndako. Nzambe ndalo beli soko kene na ndako na isokite mutakokubu. Kama to kuche ne dawa na tobi ke to soke ko boli la pona mwana, mais to kuti mama yemo. Pasteur Simba Lobo kona Simbi Nikolo. Bango ba loba makama loba. Biso pe toujours sali. Force contraire. Nde toujours sali lelo. Ali prière. Tout ici, amen. C'est l'élément. Tout tambousien nanda. Chinde ko somana lelo. Maman kulupa yebisi. Achaka bondogi na kati. Bien rappelé makabosani malobelo ba mala di bota na mama sakani suyo to lubali bala na place lubali balo elo gali ko so lubali détruire malobo evandi di kolo ya soki malobe kwe di bala mosani na bala prière mon pied okozwa di bala mais lobi ko mi problème okobala mobali di bala kitoko suka ba commission ba komo commission na ba ndoto ko mindo nzo ko ndo zakandoki. Monde a pour dire les drôles. Les drôles. Il y a besoin de famille ce diplôme, pose un diplôme, ça m'a loga. Ce que vous avez à ce classe, mais aussi ça va classifier. Au bout de la botte dans sans Christ, au bout de au bino besoin de passage biblique au lia canami noko. Toute malédiction s'accorde de nuit des sans effet. Na prière à Ndambo, nous avons la nuit des sans effet. JDM de Bethel, mbongo na eza ekotia monde côté. Et tu limite mbongo ekotia limite parce qu'a payé prix. Mais ban pasali. Et ça a écrit à maloba. Maloba usu loba mana mabota et loba mana ndenge ya mo ina ndenge ya butu. Yango nezo konzaka likola bana na nzambe. Mutaso tselo de nzamba akabo vanda pe batu musuku tanga bazofi la biso pe telefone ata to finga kabatu to tonga to za pena parce que zami kumba pe mutona yebe loko de meyo babi et titre mokoko amela milangi mais amela na yete parce que zana maloba moko e papa ma quelque part est-ce que tu vas mettre la colonne absolument moko et ça n'a pas tout bas côté na via bomba. Mais ça babote. Et ça maloba. Maloba. Amen. Quartier di Bokota. Aussi au tali le nenga quartier. Papa moka benganga, papa na benganga. Le petit courage. Mon quartier. Avec le valo, bana batanga kati babomba kati. Papa na benga dit ce que aussi possibilité, ni moi na venir. Papa na zamu to Équateur. Alexandre, mais mon meli masanga makasa petit. Moi na venir au valo, venir ma be makasa. Et hier mon père a parmi ba saka biloko. Abi ce que aussi possibilité, bima, le moi na venir. Ce que bibi pour tirer mon tout. Mais ce que ça a, pour ça la capable. Parce que parce que bah bandi ça y est. N'entendez pas. Hein? Malo.
ata banzete ozomona na mapango mosusu basi baloba maloba likolo ya yozwaka te evulala kaka na se ya nzete ya manga wana oyebi te biloko nini ezosalema likolo ya bomoi ya na ngaza azalaka na safu moko ya kitoko na lopango na ntango biso toa na quartier 3 safu wana kokebwe na ntongo mosusu ple okuta bato bazobuka yango akoti boye tokomi prie makambo nzambe message ebimi likolo ya nzete wana boluka moye bokata nzete toke quelque part prophète alobi tala na ye moko abeki mwana na ya liboso abi peti zwa mbongo oluka moto akata nzete ya safu wana bien aimé okolo mwana azwi motu apesi mbongo moto aye atie kaka lichete boye bapapa mibale bauti na nga baesinda na peso permission kata nzete wana me na lopango ya ntango bazoloba bongo bafurmi babima likolo bakwea na façon momeme ye mpe so akontinue alinga kata yango te atika sondolo nayebisi ye na nde bakokata akende aya mokolo mosusu nakidi basali akitisi nzete wana vi eza oyo biso tozomona te yo ozotambola me eza na biloko mosusu basi bapika na chemin na yo sans Christ okwe na liloko wana osali obebi oyebi nde ndoki aliaka motu soki okokoli soso okokoli ngombe ozosala ngombe programme akolela ye na bonne fete okolakisa ye okolobela ye yo ngombe oyo yo nde motu nakolia na bonne fete me asaka nini apesaka biloko aliaka apesaka masango apesaka nyonso me na motema bi ndenge oyo tokolia na fete ndenge mpe oyo totambola defo oza na programme ya bandoki moto oyo basipla ye akosunga libota ye akobima te Pasteur Timothée leto akali ye na nsima il était bien fait azobanda otanga na médecine mais koko abota mama papa bango alobaka il est yo kozala mosika na nga te mpo yo moto kosali okokundanga abandi otanga na bourse ya bamindele américain azopesa bourse asisa baétude yango osaka lifatani lelo aza akata na classe à l'intérieur efeni po asunga koko akunda koko ifo abanda pembeni na koko me elobi yo kokende mosika ovanda pembeni nanga mpo yo moto kokunda peut-être maloba na baloba likolo na yo yoza mwasi na nga natielaka motema yo fo ovandaka pembeni nanga olambelaka nga yo mpo ozoyeba koko aligi nga okokufa bakomona ndoki mwana mwasi abalaka te aza ndoki nzoka nde ozalaki ndoki te parce que maloba moko etambola likolo na aleluya obimi na famille nini ya barekabite est-ce que oza na sor ya Jéricho likolo na yo eza na moto asi avanda avandi bo azolela ye moko atali vi na yo nde moko asala ezali azali atali kaka boye eloko mpenza asala ezali me azomona makambo nyonso ezosimba te tolaka na internat place mosoza na internat na nsima boye bato balona bilanga baguba babiloko ebelebele kolomo bakamarade bake kotanga étude basala étude na banzete bamoni nguba bato ekomeli mwana classe mwana internat akufaka na lisumu te bapikoli bazotia na babidon opikoli nguba olongoli na okoti na babidon kango ozozoka ebaka babidon ya mai nzoka ndeni ya banguba kole elanga akota boye bako basi bapikoli bakoti na kati bazolia na mwa makelele wana ya atali me nguba bapikoli kala te alandi akumona na makolo akende kuna akuti bango 4 nzoka nde na 4 wana moko asali azwaki na ye nguba te tuwa nde bato bapikoli nguba papa aye na lichete atoko bango azali maboko bana bakai atokoli lichete nazokoma opesanga bakai pourquoi papa récupérer bakai
référence pour na bakombo ba pesi abibozoko na koloko na bino na classe ikolo bango bana siboyebi tengenga na sali musalana so ba ju kaye ya 4 personnes mais ba to ba lenguba 3 personnes papa nzi akaya atia akomoya bango bazolana papa na nasi oya dia kinguba te azo intercéder papa akokufa na lisumo batute ande na nguba te azo loba papa kaye longwe kaye ya ndekwane longwe na lipeka papa isani isa kritika a récupérer kaye na ba métier pas préfet habitala bana na yo ndenge basa eloko ekikisa bango ni isi bazali ba interne na kati interne préfère peut-être nzala réfectoire réseau fonctionner te na kopesa bango punition mais na kolokola bango na classe mais yo so kufa ni innocent oza innocent mais so kufa maloba ekangi o ndenge kaka bana ya yelebete isa popote Bible toujours tanga Bible bi na compris kia boke seni na bato bazo servir nga na bato bazo servir nga nazo servir nga pourquoi pas différence wana mona bitu bano bozo banga muto mona moko dobi na dobi bozo banga te boko nyoko ama bozo nga na kokufa boko tika na soko souffrir kama boko tika la bana na yango ha boko souffrir yo papa soki bango yo kufi bako souffrir na sima comment ni bako tanga bana na bazo souffrir ya nani bako tanga comment na yo non est-ce que ça le coup les gens disent moto akufa tikele bana héritage ya bondoki na tikele nzungu moko ezawana nzungu bakukusu ndazo mona ko de bonheur ondela zo kufa zo tikela mwana e compte bancaire alléluia bisopi photo kufa lolenge wana parole ni effet ya parole ni ezo prendre Nicolas na mabote beleza kubongo mboka na mwana mbana na bango soye na yakato vanda mais soki libala honoré bango akobota mabota museza bongo soki osi mwana na bango na libala normal yo mobala noko sana kimia mais soki bobali kaka na ndenge kaka yako yakato vanda libala pitoko makasi c'est bon bien ko soki ba honoré moi s'il te plaît mais soki ka bobali ka yakato vanda uzana kimi parce que maloko sero bango bako balati alliance ko kota na maboko wana nde bango batu malobaki mais Jésus Christ a lobby si quelqu'un est en Christ il est devenu une nouvelle les leko nzamba ko biso motu asika o di pota nanga baloba ko basala bagonde baloba yote kutosinya biloko wa soki basala ka ba biloko basala ka ngana zaka tetu bachabi kila na famille na kwisa na kolia o mbisi tena biloko kuta biloko kuta ngana kolia nzambe moto akela na lia lelo nazana bambula combien esala ngelo wote fuosa auswa défi à vie na yo soki balobaka na famille na biso moto akobala kobota te ngana kobala na ko o kotanga ba classe aussi na kosisa classe na kozwa usala décision na yo nde loko de kosala ekopre bazo ko yebisa yele beteno o yebite bana no bakufi pona nini po balobaka maloba ba yebisaka avant balobaka maloba likolo ya yango soki osombi lupa otongi avant kota na ndako wana luka basala nza baye aboneli opesi offrande basala ni barache pouvoir ezali kola place oyebi te bamusu place na bakundaka mfumu moko o place bakundaka mfumu basala ni basérémonie depuis ezali place babanda osala bacri sans le savoir c'est ça iloko bato bazokuta bakarte omoni quartier kitoko me bato babonga te nzokende ezali quartier basacrifice lié ya bandoki basala ni basalaka makambo na ma yo kotika kotongia mbongo na nga na lolendo mobima ay souffrance de la souffrance mais biloko wana lelo na bomoi na biso aboroyo si le fils vous affranchit vous serez réellement c'est moi si le fils vous affranchit vous serez réellement les lui faut comme libre
Bimao, Mobala chemin na yo, à monani, serre du soleil, bandi makamopé, et bandi. Oh, il l'a comme quoi télémacan dans le bon moyen yo. Et quoi, oh, tu vas aller solo, aux oeufs na bas semaine à cima. Tout le monde est longue, comment changer? Problème ni, et bandi. Est-ce que moi, on peut la crise ma bonne ma face? Les effets de la parole prononcée. Au sorti la 4e génération. Au sorti de tout. Maloba koko ya bo, tu peux pas la dépasser, tu vas la deux familles. Tu peux pas maloba na ngaba botata, tu peux pas maloba ngambo. Les lots sont banana na ngaba botata. Au côté de l'oki, il y a maloba, babalisa, bafami musuba travaga dikolo ba nyama zamba. Babumaka bampakasa, mais bampakasa basi bateka via ban. Soki ntuba des ana famille na bidon lelo na maloba bongo. Ntuba na place ça so pe la monte. Seigneur, te remercions, merci, puisque le nous a deuxième jour au tout ce temps pour le Noël longo. Nkolo na tiki liboto na salo boko na yo. Na bi ezana maloba, eloba mana mabota. Et le moment dans la province, et le moment dans le secteur, dans le district. Mais bisoto comme une mise à part. Bible lobby, je mettrai la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui ne le servent pas. Tu que tes différences soient avec la Kisama. Spirituellement, financièrement, matériellement, physiquement. Donc là, mon aïe, et bien là, pour accompagner mon bon amour. La tiki bozogi la maman m'a bon aïe. On va comprendre mis tout cas, ça la chauffeur là-bas. On va coller à partir de 18h et pour lui ça m'a lancé là naïo. Ma belle au côté là na libota naïo. Baké la mango. Wane comment on a solution mon problème mercredi. Tokozo ça m'a tourné pour les pays naïo. Le coup maison va pour les pays naïo. Si quelqu'un solo libota va pamwama. Ba jouer sengo. Banzela la bango fungwama. En fait que gloire et zona pour les pays naïo. Na komboro na kolo na bisesu masia. Amen. Jamais attendre la vie. Service.